congodialogue.com. Bana poto bana kini balandi biso bato bolinga kanga na dej munjinga ezanga yo lisusu tala kaka bino na pesi bino bambote na bino nyonso na pesi bato bolanda kabiso bato botala ka chaîne na biso mingi na pesi bino bambote na bino na pesi basi pe mibali bambote na bino makasi ya kole ka ba bizu na bino na pesi Francine Ngembe mama mobwe wa pesa ka bilengi mama mobwe habitende na koko misende na koloba ezayende mwasi kitoko mwasa pembe mwasa leki monganza nelengi na pesi yo bambote na yo na olobela sir basi na oloba pona biso basi mambo biso to sala basi mibali ba osepela na ngote me na habite mibali ba osepela na ngote pona nini nde bozo mona nga awa na pe mwasi lokola bino. Mais tozo yoka yoka kaka ke mwasi na ngasala ki ngaboy mwasi na ngasala ki ngaboy mwasi asala ki boy eloko ngope basala ki toye ba teto yoka ka mibande ba olela lela basi ba komi ki ndumba fa basi ba komi ki ndumba basi ba komi ko bima surtout basi ya mabala ba komo bima libanda to comprendre te po ani mambongo ko moko ela biso er nyonso na bamboka oyo. Moi, ça c'est un da quoi libala mais préféré né à Bimalibanda. Tu es batté à ce Bimalibanda pour nani. Est-ce que papa a ça la qui est bien ou bien papa laisse ça qui est bien té. Bon, tu es bité. Même soupe papa là est sacana été. Moi ça monique à coquine un da quoi libala té à l'obité. Quand on a Bimalanga Libanda, même soupe on s'est retrouvé dans la kuna. Na on zoa langa bien kuna. Mais à qui est payé Libanda nga kuti paye à gogoli sous makas. Okuta kokinete me ekamusa biso ekamwisi biso makasi basi ya mabala babimi libanda basi ya libanda baluka bakota na ndaku me bazokoka kaka te mpona nini bapapa na biso baokipe biso bien te papa ye mosusu aza na mwasi ya siba ane mwasi na ye te ayebi nde balala ya mwasi likola mbetu te papa ye mosusu mpe ayebi nde bakipa ya mwasi te ozomwana mosusu mwasi azobanda Lem banda de premier tir de 30 ayebi atende basomba ali papa te lamba ayebite. Amonite lem sou li banda so na bimi. Na onzo mbala mala mwa okipe nanga. Em sou peso na bimi li banda na onzo mobali oyo asiba anga bien. Eza papa msu sou bala na mwasi mbetu mwa kondenga na lali na van na nga likula mbetu awa. Mwana pe mwa sa pese lo nkuna papa pese lo ngibwe. Me papa libanda kena ane ko siba, akena ane pa sibi na ye, aya zongi na nda kwa lali, mwa sa simbe bo ete ko simba ngate. Me zan mwa si msusu ayo ka sentimana asala, me a simbi papa papa boyi. Biso pe ba siba posa ne yela, biso makase, nga pe ande na zabwe yela anangonga, ponga na boya anangate na luba verte. Nga so pose ka inga yifona luka per. Nga pose yela anga. Mwa so pose yela ki etaza mwa site, yifwa ki luka. Hein? Basa li se atu nya po, kwa nga sentime yela anga ite. Ndeti papa, aye na nda kwa kuti mama lali, ye deja sibi na yeli banda ye kaka matil kwa ambe tu alali. Me mama pose kan, ya simba papa alubiko, ah ko simba angate na lembi nanga. Me na wantu na ba papa, po ani bosala abiloko wana. Bosala abiloko wana po ani, po na omo na ngweza mabe, ke mama azana sentima mwobwe, asiba na mobali na ye, me papa alubite deja na sibi na ngayi. Eske mwa sinu angole robo ya kano, kute libolo za mai mai, ou bien a sukola bien te ou bien a ebinende bataka swe na kacha nzoto ya basite yangwana yo papo koma obimano libando koma ko boya na onke mo a mwaso ndinga zabo ah non si ba na ete na lembie mesos omoninge mwasino aza salita za propreté okola sa mwasino on pesa na on pe mabemonte po biso pe ba mi basi to koma na biso ke okuti mobali mo bo ayebo lata te ane loko moko te. Mais yo bandi na okola tise ko lakise jinde balata ka ola kise polo balata ndeni ni pantolo ba klasa ndeni yo zo lakisa mobali no mbalo kuta palata ni kale santé ba mbalo batambola penza makatapolele na kata ba pantolo okuta pe mbali pe ala zane likatapolele ala ti kale santé mais moi so ebi za moi sa propre azu moi kale so sombe mobali ni abandi propre mobali ne biso basi to sala abino mibali pourquoi que yo mobali so okuti moi si aza salité aza propreté pour ani bino sunga abisote boko bima bino libanda meso muri mutaza salito tike na forma ki salité bongo eza bien te
Et ça bien été pour la rotique. Mouninga pour m'sous à rozoye wana koboye kakande tiope oboye. Fato sunga naka et ça la biso bien. Papa le romou na mwansi naza sa ete fako la kisake. Maman, mwansi fos soukola na tongo na niboso. Il fako eba ndenya ko soukola nzoto nao. Ba m'sou ba kanta po bon sali bolone zaka abaka kisi ou bien salabou non. Nzota mwansi za rapo na obaka te. Nzota mwansi za ke mwansi la mouki na tongo ma inwa malili kaka ya pompo soukoli bien. Kale son de la propre pour bakale soso eza salité yango de bende la biso microbe na kati nzoto abasi o mona pe mwa si akomo pola na sa makolone ma ezo bimé microbe ane kotaka toilette pozo kota est-ce que eza propre et si ko sukola ka est-ce que eza propre yango zo mona ba mame bele so ba komi na microbe mobala zo kota boy a ko ka suko si ba ete po azo pente mi kinza zo sala ba foko foko na kati eza propreté yango moy papa so asali premier tour asibi yo deuxième tour asibi yo troisième tour à baie pour déjà kenda ki moyen à l'obano pe bimana nda ko ezate makotiko na position na kena barabara kutu fima obwe penyaza propre ko sakarate fiana penza ali bolone so pousser ta solo boyo ka solo te akanga mine kuna ya ona loba ming na ba mama boza la propre moi si fo oza la propre moi si so oza propre te za passe ozanga libala ozanga pe mibali baza la pembeni nayo masasa mbanu ezo lumba solo okataka bankunza te baba kunza sama peka okataka na ote ozano propreté na kolo ba pendo za propreté mais ce que mo bala bimi ni banda ki okuta fimo bo ya propre fimo bo ya bien po basi ebele po bazali banda pe baza salité ba salité makaso ole kanukuta ina fimo bo po okasola parfum bien oyokinde sola mapeka au moins penza azani propreté mi bali petit ba bimana bango di banda bakenda pe ako kuta na penza abimi pe di banda kuta na fimo bo fiango pe solo ko sakanate fiana le kinze la boke sura mapeka oyo ki penza te alumbi mo gaz mo bo oyo ko kikutu ko supporta ngote yango to pe sa concerne ma mama bo za la propre moi si fa ko kata ba poil nayo po mutunde tsande na zabu na sala 3 jours kaka so na tali a ebimi fa na razan na longolango na longolango po eza bien te poil so ke bimi moi si ming na se so ko zo tia stick na kasa mapeko yo kango mo moto a chaleur se ke kuta na elo mombo ya bien te mais il faut que kata ka ba poil na yo obongisi nzoto no bien osukola ka ndenge ni na pesa bino deja makamonde ni koko sukola mbasi ya minene il faut osukwa ba sama soko na nzela ba nzela ni sala a bien te e bimba pe solo ba papa ba ki makasola masoko na ndenga jete yana mbai msusu a ene pro a fi ba yo ba a salo bien mo lole mo kota kucho deja solo solo ane za solo bankunza le rezo bota e bimsa odeur mobwe pour le rosukola ngomingite o tiki savon na sa makolo na savon na pe e sala mo solo mo le reume li banda tongo ti pour moi si na sa makolo na za la moto so za fi o ya toka ko mona tina kacha sa makolo ni il faut atoka ka mona kale so penza e poli kale so e poli fi azo toka na sa makolo na e eza deja salité salité makasi basi msusu azui kale so moko akola ta lelo asuko ni pete mwa kop me bengi ya tepe na sama kulu bazali suche 4 jours asuko la te 5 jours asuko la suche ta tia ka na libele ala taka eza bien te salité pe benga cancer na libele eza propreté balandi biso bolanda biso so nga na zo lobeza ke na sens ke na lobeza na ope se la ba papa na ope se la pe ba mama le bozala banda ka mabala na bino bozala ndeni na mibali na bino mibali tiba zwa ka batan ya ko bimali banda ya ko kuta na ba fi oyo bazala bango ba propre poni yo mona nda ko zanu propreté eska ni yo tanda ka leso na yo le ko sukoi ka leso no otanda ngwe sika nini eske kalesono banzinzi ba mata te fozwa katan o kausi kalesona yo o repase wana lo bana bato balata kaleso ponga pe kalesona lata na ngai te na lingana nga nguti na lo ba pe ba fio balata ba kaleso il faut oza ka propre na kalesona yo ozui kaleso ti mo o ched o sukoli angola re ka o collection mo faire o ngumbi o classe ska ba kalesona izalaka e sa la bien makasi so oza propre bongo mobali pe mobali na uti musala ye ozwa kata ya ko contrôler mobali na yo usukolie kale so ba chaussette na makolo il faut ko sukola ngo kilo tu ebi alata ka il faut eza la propre le ozo bongisa mobali no e sala bien mais mibali mabena bango ato bongisi ye ye ata yo baby ya kotikala ko bongisa te
conseil n'est pas que bimili banda zoe le mois mois six mois boyebi lobi lobi pe bokabo enabino mais to senga ba papa bozala mitema mabe bongote bozala mitema makasi te boye bandenya ola ksa pe ba mama baye bake mobile nanga linga ke lokote mobile nanga nanga zabo za propre ah mobile nanga komi po akoya akoma uta musala ya tsana kota douche na bongama moi ça to sukoli na tongo avola na mobile no il faut ko sukola. Pour mon bala collègue, c'est mon sapibo à couti solo. Et qui te rote? Yo mon bala ebi au lumba, non ka solo, mon bala ebi sa ma peka, non penda solo à danger. Sko poa ni mon bala ko koutona ba solo, mon boe, eza bien te. Eza mbaye moussous azo si ba moi sina zo kaba solo parfait sa la rabie. Et ça la ka bien ma casse, ke au fin de mbaye no yo ka moi solo, mon boe, singlé non lati, moi solo parfait. Oza mwiska mwombala o sentir te mwa sina nga penja zana. Nda kuno komba rata sambe tu nwe binde ba komba rate. Oza no salite penja salite ya ba salite. Fwa komi trete nzo tono bien. O trete nzo tono nda kuno eza la propre. Nda kuno eza la propre ta la kaka. Nadej mwujinga ozo mwone sika ya zali mbe tu nalala eza nanu en. Eza propre. Bino mwobo omona. Nde nalala ka nalala ananga propre. Oeza palen na biso propre makasi so toza propreté ezala mabe makasi po biso to lobelati na propre mais so na sengina sa de mission pe na nda ko po bo sentir ke na dej mujinga azane sika propre ala la riska mon boya bien ye mo paza propre na nda ko propre pe na nzoto po na boyi na ngoya ko kuta mo salité mon boye e kende sangolo ba o ko loba e simbate po mo bali soko ye pe nyo kuta mangambo propre nga na lata na nga kale sante o kutanga na sala nga propre na nyonso ne lamba esika na sukola ke ifo sala propre esika na sala ka zongo ifo sala propre ezate ke esika na sala zongo ezala salite lobi lobi na komole la microbe ezaki to kote po mobali pele rozwe en fer ngai o kutape propre mamba bien ezala bien ya ono conseil penya bino ba mama bozala propre na banda kuna bino obongisa mbetu no ndenge nini est-ce que mobali no lera lala ka dran likola mbetu sala ka kombe de jour po longola likola mbetu dran na yo likola mbetu sala ka kombe de jour oyebite e mususu ko sala dran in semaine mobimba dran o longola na yo te oyebinde ba tira tanda kuno propre te grand coup tout salité mais moi si mon bal non soit là na droit pour ça basi musuba basi bana mabe hein mon bal si bien bolé mon bal komi ko bwa ka mai bo moi ekititi na dran il faut longola dran sou kolango yo ka usaka mai wane ka ukana se ma dran e zongi ou bien o sala nda kunondeni pour mi bem musuba bwa ka ya salito a o ganga moi pe mai wa so pa na ona dran. Mais moi si so ozo si bana mobali nozo bozo si bana bozo si bana bozo si bana comme il prend ngo il faut ça la pre dran na ebe batozo ya mbama ya mobali no na propre nyonso dran na biso e dran na ngebe baté pour et ça la bien té surtout sur écouti drapé mbp ma étaché les yeux si kana comme ça dran couleur mon boy jaune na bandi boza basi biso nyonso to kuta na ba makamba on boye bi pending izalaka photo changer to changer poto za la bien na ba chéri na biso na mibali na biso ezaka te na lo bela basi ya mabala na lo ba pepo na biso pe basi tozo vivre po ba jeune femme ikolo na kisha sa ba koma zu mwa ghetto ne mwa nda kune mwa boye afanda ni mwa mutu na imoko aye aye pe wana la mutazo kota kuto propre kuta nda ku propre. Pour mon bail, la zobe moi zo ya kuto moi au côté déjà sous douche no sukoli au bongami au skoli ça ma peka na o ma belle na ona ça ma belle pesa na ba solomon bo bi ma koder mon boya ma be ma kas so zo tianzo ton no propre sukoli ma belle na mon bail la zo ya bo akuti yo propre bi ke moi sinanga a sukoli bien boko si bana na binonde bolingi mon bail passe mingera zongi yango moi ma papa bere ba koma ba zui moi deuxième femme na foute le moi ndaku po e ba kenda se retrouver ne kuna moi propre moko eza kuna akendani so ka ye pa no ba nzungu kolela ba sani kuna e pa ikola table partout ba sani zali et ça la bienté et ça la pe propreté yango non pe sa Francine Ngembe muto a pe sanga makasi na nzoto ya ote ya ba mama ya ote ya pe ba papa ndeni ba si banaka ndeni bazalaka papa si bakonde nini mama pe abalusa konde nini
Ya ona ope sa France ningembe na pesi o bambote na yo motema na ngai mwaso ale ki munganza ne lengi na ope sa bambote no makasi Aisha Lance motema na ngai na pesi o bambote na yo makasi balandi biso pe balanda ka mibala bien mibala propre basa bien basi pe propre na ope sa bino bambote na bino basi nyon surtout o balinga biso na pesi bino bambote na bino makasi tala kaka bino na on loba na ofinga na ngai titi. Non, finga te non tali saka so yebito tout na no questions. So yebite fo ko bengaka otu na question numéro yangwana 0 85 29 04 46 4 243 0 85 29 04 46 4 na suka numéro téléphone yangwana bo bengaka bo tuna biso ba question et ça la biso pe bien. Yo papa so zan na problème moi si no zané propre na nda kouté okoko benga to expliquer OK ndenge nini okoko conseiller si na opo a changé ndeni ni akoko memela onde na ko sukola bilamba na onde ni ko sukola ba drambe tu ba kaleso na sukola ndeni ni pantalon na yo est-ce que moi sinon za kata ya konika makolo na ba chaussettes na yo pour mobala la ta chaussettes mbala mo kolera la ti la razoso nga boy mama oza na tan ya olongola mobali chaussettes ya ko sukola po ezwa mon pepe oskoli mobali no makolo pakole mo biloka makolo po mi bayi so ba wala ta ba sapatu mingi sala mo madusu mo na sama makolo na bango eza bien te epe sara solo makasi balandi biso o balinga biso makasi ezanga na dej mujinga na pesi bino bambote na bino makasi na pesi bino penza bambote na bino ah moyena lobeza te za pema pema nana ngoyo balanga na chiblo likola tablet na bibolia banani baolia na fourchette banani baolia na maboko sentiment ni mtu alia ka fourchette yoka sentiment nini mtu opalia na maboko yoka sentiment ngai chibwa obalanga ti nana ngoyo mbangu oya okoma liboso yende mtozala champion na bango ba bizwa tro kitoko makasi Francine ngembe fande na ngwende nao elengionga na zoyo kala mutema esala nga malembete na leli kitoko lilo. Congodialogue.com